lokola pululu. Kaka bino ba producteur yango ya poto mutu boboyaka ko jouer pululu na ba film na bino ti. Bino te batu bokangela pululu ba porte. Bino te ewuta na poto te parce que si je me rappelle bien à l'epoque ba chaine YouTube oyo ba ndeko na biso basali awa ezalaka nanu te. Ba producteur kaka bino ba diaspora boboyaki pululu na ba film na bino ti pululu ake ba Angola ake ovanda ake ovanda na ba pointe noire. Ezalaki Bellevue oyo ezalaki Caleb oyo ezalaki nani? Bato bao produire bango ba producteur wana oyo basokola bibembe oyo azoba basokola bibembe si baza bato ya poto oyo bafuli bango bato ya théâtre ba producteur bato ya poto oyo bikingi ezolekela nga mpa bato ya maboke bakefingela biso bato ya poto poto moto ezosunga Bilobela yo yebi mbongo mama Olive aopesa bato esunga mabota combien? Yobi ba arriere ya ba loyer bato baza nango? Yo oyebi ba minerval ya bana? Oyebi bonne annee oyo ba famille combien ba pambolami na mbongo mama Olive apesi batu? Congo Temperature TV. Mokoni moto bandunda kosala flat na Kinshasa basala salle de fete atya bato basala baflati totona na Kinshasa awa na bakitambo bandal partout partout barumbu partout partout ya bato ya poto bandako to bato ya poto. Congo Temperature TV. Parce que lisumu nionso to bien ezalaki maman olive mutu aboyaki ke bino ba diaspora bo jouer se pululu parce que lelo bolingi bolatisa bango masumu nionso tout donc nde pululu akufi wana mutu alia te mutu amela mayi te mutu asokola te mutu asala eloko te po mutu abomi pululu aza comedien. Congo Temperature TV. Yalo bango bata poto bakota susu basabone susu na bachaine na bango ba youtube te e batalaka mpe su bango te bamota bamanike na bakisi njora bato maboki bato batala su bango te animaki bamotala bakeni piana e bamota bakeni piana bamota baprince bakali bamota babarezi bamota balekechu e bato poto batalaka su maboki bakila maboki ya bango nde moto bakotelengana. Congo Temperature TV. Oboni boye ko Bodoka malili eza mba suka bofinga ba comedien boyoki bo se desabonner na ba chaine na biso ya YouTube ngai vraiment nayebisi bino bo se desabonner. Congo Temperature TV. Mibali yango pe ya poto mibali kitoko bozalaka na poto yango basi na poto balaka te botiki pa basi kitoko na poto ya propre boyobala basi ya maboke bobala ata ba petit mosusu ya kini te ya kitoko baya na ba ifasiki baya na ba IEC baotanga boyaka kobala basa maboke bino mibala poto mpe mibala yango poto mpe anita bapesi basi yango mpe eh, kini yango bateatre yango motu makasi eh. Congo Temperature TV. Parce que mosala tosalaka ko soki bowuti na ba cailloux na bino kuna bowuti kosokola bibembe bowuti kosokola ba nien ya ba paka wana ale oye otali mwa theatre oseki o se destresse oyengi yengi na stress moi moi olanda train olanda metro okende boye ozwa bana na crèche bozala na bino na ba bonne te biso awa tozala na ba bonne O souffrir o souffrir ti l'heure oya o zappe boye okuti Aida, okuti Bellevue, okuti Marina, okuti Peshanga, okuti oseki e permettre ozwa ata mwa soulagement obosana ata mwa galère ya journée. Desabonner nao bo. Congo Temperature TV. Ali bino ah, boa nde boya ya mibali nyonso bakenda poto basi babengisa bango bakoma na poto ba ingrat basi nyonso mibala poto babengisa bango bakoma ba ingrat mibala bandundu ya bakongo soki bazai soki bandundu babengisa bino oloba mpe oh, bata bolongwa bata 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 bandundu bakotala bino moto andundu yango akota youtube na kinshasa kutu sur 100 pourcent 90 pourcent bakota youtube te na kinshasa moto alambela bana te azwa kaka 4000 asomba mega Congo Temperature TV. To mandiaka yo na eloko nini? To mandiaka bino na eloko nini? Nous on fait notre boulot. Tobwaki libanga et puis yo otindi code. Eza bongo c'est la loi de nature esalaka bongo. Congo Temperature TV. Elanga basi ya poto elekelanga basi ya poto babengisa ba asuluzolo na poto kolala mama abengisa akoma ingrat oyo kuna nani oyo nani oyo mosusu na de Londres babengisa ye na poto te bango tu baza ebele basa poto babengisa bango basa bandundu basakisaka ntu babengisa bango. Congo Temperature TV. Bozongisela bato ya poto. Premièrement bato ya poto nde boza na bodoka. Bodoka makasi malili ebebisa bino cerveau. Mama na osenga osala rectification parce que comedienne aza mendiante te. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba, na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette La Fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotemperature.com Pour nous, information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo eye na mopepe ya sika. Flat Hotel Rosette 1, Rosette Flat Hotel Rosette 1, Rosette 2. Hey, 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 hey. Bana poto bana mokili mobimba vacancier vacancière awa tozali bongo na place Rosette 1 Rosette 2 bino bozali komona nyonso ozalaka nango na mikili okokutana nango awa donc place Rosette 1 place Rosette 2 ezali bongo synonyme ya Paris to mpe Bruxelles to États-Unis awa okoya kaka na bilamba to valise na yo nyonso okokutana nango awa groupe électrogène industriel lokola na baentreprise ya minene bana poto tuka awa kozala desi te contacte biso na nimero oyo mpo na bareservation na bino nyonso awa tozali bongo na place Rosette 1 Rosette 2 bino bozali komona barealisation oyo ezala te. Flat Hotel Rosette 1, Rosette Flat Hotel Rosette 1, Rosette 2. Animak animak na biso animak elekela yanga pena eh. Mibali yango mpe ya poto mibali kitoko bozalaka na poto yango basi na poto balaka te botiki mpe basa kitoko na poto ya propre boyobala basa maboki bobala ata bapeti mosusu akini te ya kitoko bana ba efasiki bana ba ISC baotanga boyaka kobala basa maboke bino mibali ya poto mpe mibali yango ya poto mpe Anita bapesi basi yango mpe eh, kini yango bateatre yango motu makasi eh. Bato baproduire bango baproducteur wana oyo basokola bibembe oyo azoba basokola bibembe si baza bato ya poto oyo bafuli bango bato ya théâtre baproducteur bato ya poto oyo bikingi ezolekela nga mpa bato ya maboke bakefingela biso bato ya poto poto moto ezosunga bafredi ndongala na bairlande batongi baflati na kinshasa bazwi bato ya misala bato bandundu mokoni moto bandundu akosala flati na kinshasa asala sale de fete atya bato basalaka baflati totona na kinshasa awa na bakitambo bandal partout partout barumbu partout partout ya bato ya poto bandako tu bato ya poto eboni kofinga so bato ya poto boye poto moto esimbi kinshasa oyo makasi boye poto aboni boye ko ezolekela nga basi ya poto mpe ya mwasi kitoko ozalaka na poto otiki mibala propre ya kitoko na poto oyo ya bien oluka oluka mobala théâtre ya maboke ebiki elekela nga basi ya poto elekela nga basi ya poto babengisa ba asulusolo na poto kolala mama abengisa akoma ingrat oyo kuna nani oyo nani oyo mosusu na de Londres babengisa ye na poto bango tu baza ebele basa poto babengisa bango basa bandundu basakisaka ntu babengisa bango boni baza mitema mabe boye baza mitema mabe boye poto moto esimi mboko poto badiaspora bango na bakombata babunda bakombata babundi yo Kabila lelo atiki pouvoir bakombata ti bata poto baza na susa batakini makasi yano bango bata poto bakota susu basabone susu na bachaine na bango ba YouTube te e batalaka mpe su bango te bamota bamanike na bakisi njora bato baboki bato batala su bango te animaki bamotala bakeni piana e bamota bakeni piana bamota baprince bakali bamota babarezi bamota baleketu e bato poto batalaka su maboki batela maboki ya bango nde moto bakotelengana e, poto lelo omoni bamusicien ata bake Côte d'Ivoire oyo bazalaka na Fada Kofi bake Angola bakei soki Cameroun ata babeti na Canada ya France na ya poto ya Europe elekaka kaka elekaka kaka mponi bamusicien baa na susi obeta kaka na poto basusu obetaka poto musicien kaka soki poto ayeka akomi kaka bien eh, bato ya poto kaka moto bakabelaka bango bato ya bangola basi bakabela bato bato ya Côte d'Ivoire moto ya Côte d'Ivoire akokabela moto kecha yoji akokabela moto blouson ya Louis Vuitton boni boye ko boni bato ya maboke be mwana mwasi yango nani mwana mwasi yango nao nani nayeba no mwana mwasi yango oyo ozofinga orealize bato nyonso ozofinga bato tu finga na biso moto afinga ye bino koyoka efinga bato nyonso. Eza na sens te ya. Ya na sens te Anita nanga eza na sens te la pekinoise. Kokeke fingi na suba ta poto ngi basimbi mondo. Hein? Eh, bata poto babengisi bata théâtre na poto. Eh, bata poto basali bata théâtre. Bato bata théâtre bato basala wana bata poto. Bata bakongo bata bandundu. Atanga pe bata kisangano ndiye bato bota kisangani kuna kata taxi kutana na passe. Otanga bota bandundu. Ake ake ota YouTube ero ba mulili. Bandundu yango okango na sango. Eh. Eh. Boni boye komona mwasi ofana yeba ye. Nga kutu ata fingi nga kisi nzoka nga na sambo na nga kala. Bakofinga te bata poto ba na raison. Baza na raison. Bamoni ke boza na matanga. Ndenge bokomi okende kobina bina bino kosepela sepela. Bokoki ke pe na attitude ya matanga epa mama Olive, bati ba noir noir. Avant kutu bosola na mama Olive, bovanda be bobandi nanu losambo nanu nde ndeko na bino akufi. Atu comprendre après bano lia na bino banini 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 banini. Eboni boye ko. E nga kutu anima bafinga na bango na sambo na nga kala. Ba producteur yango basala bango kaka ba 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 titi kalu kaluchichi wana. Eh mobala alili muswaka bata poto ba producteur na poto nde bafula bango ti. Eh bepela bazobela bata mbongo utaka na poto. Epela ndenge azala na bato tu babela ba meteo banani mbongo utaka na poto. Video le combien zwaka na poto. So bata poto bakangeli bango bata théâtre balali eh. Eh boni boye ko. Nga kutu bafinga na bango nga kisi nzoka na sambwa kala. Kala sambwa. Moto maboke moko bo. Ayebani kutu te na voix ndeko bato bayeba yango te. Bato to tatone aza nani aza nani aza nani po ayebani te mwa mwasa. Aza ni star. Nalobi hein, bato bayaka na ba message oyo ya bato ya poto na groupe. Soki moyen ezali bozui pe ya biso tosali namoni ndeko na nga pe asali pe message ye pe aza ya poto atindi bosangisa na oyo ya nga bozongisela bato ya poto premièrement bato ya poto nde boza na bodoka bodoka makasi malili ebebisa bino cerveau mama na osenga osala rectification parce que comedienne aza mendiante te Omoni biso nde toza ba comedienne ah toza ba mendiante te ba maman bana bazali basi ya mabala bazali les femmes responsables bazali toi tu te payes le luxe ya o traiter biso de mendiante ça va pas non tu es malade ou quoi to mendiaka yo na eloko nini to mendiaka bino na eloko nini nous on fait notre boulot Tobwaki libanga et puis yo otindi code. Eza bongo c'est la loi de nature ezalaka bongo mutu asali ofuti ye. Yango nde mutu fait comme ce soit ba mendiante. Bolingi bo culpabiliser batu bomemisa batu ngambo ya liwa ya pululu. Kaka bino ba producteur yango ya poto mutu boboyaka ko jouer pululu na ba film na bino ti. Bino te batu bokangela pululu ba porte. Bino te. Ewuta na poto te parce que si je me rappelle bien à l'epoque ba chaine YouTube oyo ba ndeko na biso basali awa ezalaka nanu te. Ba producteurs kaka bino ba diaspora boboyaki pululu na ba films na bino ti pululu ake ba Angola ake ovanda ake ovanda na ba Pointe Noire. Ezalaki Bellevue oyo ezalaki Caleb oyo ezalaki nani? Parce que lisumu nionso to bien ezalaki maman Olive mutu aboyaki ke bino ba diaspora bo jouer se pululu. Parce que lelo bolingi bolatisa bango masumu nionso tout. Donc nde pululu akufi wana mutu alia te, mutu amela mayi te, mutu asokola te, mutu asala eloko te po mutu abomi pululu aza comedien. Nzambe oyo ye moko a permettre que pululu akufa alobi te que lokola ngai Nzambe le maitre de temps de circonstance nalobi que na permettre liwa pululu bana na ngai mikolo oyo bo adorer ngai te bo, bo, bosambela te boke eglise te. Nzambe il a permis cela mais apesi condition te les gens vont toujours à l'église ils prient bazo ko adorer ye bazo pese ka raison on dit que il est monsieur le raison sikoyo olingi bato ba vivre te Olingi batu balia te bake epa maman olive te yo ya bilobela yo yebi mbongo maman olive aopesa batu esunga mabota combien yoyebi ba arriere ya ba loyer batu baza nango yo oyebi ba minerval ya bana oyebi bonne annee oyo ba famille combien bapambolami na mbongo maman olive apesi batu yo ya koloba ke eh, mbongo wana bozokende kobina bozosa babina te basani Laissez les morts enterrer leurs morts, c'est biblique je crois. Babina te basala nini? Baolela pululu éternellement ou bien comédien liboso akufi ya pululu. Oyebi ke boa ba complexe ya bato ya poto. Boa ba complexe makasi. Ba comédien combien tokufeli ya mama Olive moto aokundela biso. Mama Olive na mobali ne basali 18 ans na pouvoir. Vous, vous étiez là en Europe. Nous, on est de diaspora, diaspora. Tomonaki ata te ke eh, ba combattants wana ata 100 combattants boye bomati avion boye bokomi na aéroport bakangi bino communauté internationale ekotelema elobi ke ba diaspora oyo bauti poto baye ko revendiquer ba droit na bango na mboka na bango Congo ale le président actuel Joseph Kabila akangi bango atie bango na cachot tomona te Tomona te boya kaka na victuel bofinga kaka boloba loba kaka na victuel na musika mundele a facilita bino fridge mundele a facilita bino je sais pas moi quoi vous savez pas ba galère ya baninga awa ale bolingi nde bato basalela bino na place na bino bino moko bokita boya combattre mama olive bino moko boya ti botinda biso biso baya misala na bino oboni boye ko bodoka malili Eza mba suka bofinga ba comedien boyoki bo se desabonner na ba chaine na biso ya YouTube ngai vraiment nayebisi bino bo se desabonner parce que mosala tosalaka ko soki bowuti na ba cailloux na bino kuna bowuti osokola bibembe bowuti osokola ba nie ya bapaka wana ale oyo otali mwa theatre oseki ose destresse oyengi yengi na stress moi moi olanda train olanda metro okende boye ozwa bana na crèche bozala na bino na ba bonne te biso awa tozala na ba bonne O souffrir o souffrir ti l'heure oya o zappe boye okuti Aida okuti Bellevue okuti Marina okuti Peshanga okuti oseki e permettre ozwa ata mwa soulagement obosana ata mwa galère ya journée. Desabonner na bo se desabonner na bino nous on s'en fout nous on va faire notre boulot on va continuer il y a pas que vous bato na Bandundu batalaka biso bato na Kisangani bato na Kasai bato partout Batalaka biso eyaka eyaka na poto tein tosalelaka musala yango kaka diaspora tein diaspora papa na biso be diaspora maman na biso ou bien pema oyo to pema diaspora mutu apesaka biso n'importe quoi boni boye ko boya finga bato ba dia ba ba ba, ba mendiante yo nde oza na kutu na voix kaka na omona oza na niveau moko na Carine Pala tein na voix na yo kaka oza na niveau moko na Marie Helène tein na voix na yo kaka oza na niveau moko na ye Zidane tein Na voix ya pamba oza na se baza likolo ba mama bana les femmes responsables yo oya ofinga bango ba mendiat oa liboma yo mutu ya poto yo desabonner na yo soki o se desabonner odoka. Poto nde makambu yaya. Mokolo moko te nga kisi ndoka nakoyembela moto ya bandundu nzembo. Mokolo moko te animake na nga Anita nakoyembela moto ya Kisangani nzembo. Eh eza pasi eh. Moto ya bandundu apesi loka bato ya poto apesaka bato ba 40 000 dollars, ba 25 000 dollars, bato ya ba poto kaka. Presque bato tutu toyembelaka biso ba musiciens balaka na poto. Na mosu Angola kaka moko. La mosusu na kini mpe eza te poto kaka moto esimbi théâtre esimbi musique. Batika makambo wana bato ya théâtre balingi basala guerre na bato ya poto. Tokoka kosambwa awa. So poto ekangeli biso maboko, ekangeli biso maboko Nzambe. Chasse ezaka na bango mo bato ya théâtre. So bato ya poto bakosala bato ya théâtre kuna bapia bango te. Bapia bango te biso bato ya musique tokofinga bango te. Tala nde vie na nga Koffi azo akoma na poto azo sepela azonga na nzoto kitoko na loposo kitoko sakana na bato ya poto eh, efinga bato ya poto eh, ezolekela nga mpe mo elekela nga Anita vraiment bamokanga na mibali ya bato ya poto na kisi na basi ya bato ya poto na kisi mpo babengisa bango na poto eh, bakoma kokange mpona mpona akangi mwana mwasi mwa azalaka na Londres na kisi mpo abengisa ye kaka akangisi akangi kangi mpena mwana mwana mobali ya bato azalaka na Paris mpo abengisa ye lelo bomofinga bato ya poto bato ya poto mabe bato ya poto bato basokola bibele basalaire ya pamba eya na sens te anita eya na sens te anita ya nimaki eya na sens te eta bato ya maboke e bato ya maboke nzambe bato ya maboke e e théâtre congo efutaka te Theatre ya Congo efutaka te. Theatre ya Congo efutaka te na ya Nimaki Anita salisa abongi na ba publicité. Theatre ba so theatre nde babonga te. Theatre ya Congo efutaka te. Theatre ya Congo efutaka te. Na so verite. Theatre ya Congo efutaka te. Salisa emoni fiston salisa abongi na publicité, abongi na theatre. Ngota tika. Ba video loin bango nyonso tomoni bango nyonso to baza wana. Besobe babongi na publicité. Theatre ya Congo efutaka. Eh, bazokabusaka bakefinga bato ya poto bamaboma kofinga bato ya poto mwa mwasi mafinga bato ya poto mabe basokolaka babibembe bato ya bapoto baboye bato ya poto baboye obike elekela nga onezo verité te baagence ebele oui oyoki camarade nanga azoloba te. Ba agence ebele soki bato ya poto bakangi kotinda agence ekufi. Bana ebele batanga mpe suite bato ebele bafutaka bandako mbongo eutaka poto. Mwana azalaka na poto, yango efutaka ndako na Kinshasa. Jamais mwana azalaka na Afrique du Sud, na Côte d'Ivoire, na Cameroun, na Gabon, ofuta ndako na Kinshasa mpe ya poto kaka. Donc salaire ya poto ya danger. Eboni boyeko kaka baproducteur yango ya poto moto bafuli bango ti producteur ya Bandundu te, producteur ya Kisangani te. E batika bana poto bavanda. En tout cas, merci bana poto, bozala calme. Anita Animaki, zala calme. Basere na biso baloris na congolaise, boyala calme. Baya na biso bajeune Ketalof, boyala calme. Ba Jean Jacques Panya, boyala calme. Bagile Mayindi, boyala calme. Je suis poto, naza mpona bato ya poto. Bakisi ndoka, nayebi valeur na bino. Tala bafredi ndonga na irlandais, tala ndako atonga, immeuble kitoko, asa baappartement, atia bana misala na Congo. Auta na poto, auta na Bandundu te. Kini mobima oyo bana poto batongi yango, je te dis la vérité, moto Angola atonga kini te. Kini mobimba oyo bomoni, bafati ya minene ya ba Yves Makambo, poto. Bato te basimplice poto, bato ya poto basimbi biso, bato ya poto nde bango nde makambo. Napesi bino tu bana poto mbote. Kisi nzoka, bolala bien, bolanda na bino bato. Moto maboke wana te, moto maboke kutu théâtre ekoma kobimisa ngo bien. Moto maboke te, bango bato maboke. Moi, je m'en fous. Kisi nzoka, ata bafini na sambo akala. Je vous aime tous. Bisous na bino tu badiaspora, tu bwana mikili partout, na Amérique, partout partout. Bwana bakalme, bino nde makambo, badiaspora nde makambo. Sans bilokos matali eza te, sans bilokos boma eza te. Bazwa kaka bato ekitaka susu na boma matali te. Kongo tokufi nzala, tozwa subulu ya kitoko te, tozwa bakare te. Bato ya poto nde bakotisa bakare na Kinshasa, ekota Kinshasa, bato ya poto fin e. Makoye nayebi te, ngai mpena bato ya maboke baokamwisa ngai. Bato ya maboke vraiment baokamwisa ngai. Lelo nde baofinga bato ya poto, lelo bakomolobaki bato ya Bandundu na bakisangani bakotala bango. Nayebi te soki moto ya Bandundu ya Kisangani atia tinda mbongo na Western na Kinshasa. Oyo bato ya poto ndenge basungi bato ya théâtre, basi ya poto babali mibali ya théâtre, babengisi bango na bapoto, bapesi bango bavie, bakoma kuna, bakoma baingrat. Mibali ya poto babali basi ya batheatre, babengi bango na bapoto. Tokosakana na bato ya poto te. Koma kofinga bato ya poto ndenge wana vraiment, eh, koma kofinga bato kaka bakayongo ya bango ya pasi basalaka yango moto ezolesa biso na Congo. Ka bakayongo ya pasi azofinga bango, bango tozwa na bacontener ya babilokos, tozozwa mwa mbetu, mwa kiti, mwa sani ya kitoko, mwa luta kitoko, mwa kopa kitoko na ndako, toza kozwa yango kaka epai kaka ya bato ya poto. Lelo ngai ekamwisa nga, kisi njora, bato ya maboke baofinga bato ya poto. Lelo bato Angola ekufa, totikala na poto. Soki oke na Western, oke na bamonegram, balamer de Paris, baagence nyonso, mbongo eutaka kaka poto, eutaka Bandundu te, eutaka Kisangani te. Mwa respect eza ba bandeko na biso. Mpoka bokoma oswana ntina niveau ya ndenge wana? Bato poto balobi mabe te, bayebi ke boza na matanga, bokepa mama Olive, bozala mpe mwana mwana elakisaka bwana matanga. So bokepa mama Olive, ndenge bokemona Nzambe, fo bana kosepa, bana kobinabina, bokoya mpe pa mama Olive mpe bofukami na bata bofukami mwa noir noir, mama to wana matanga. Avant kutu bokutana mama Olive nanu, bohonore na camarade na bino oyo awuti kokufa pululu. Bosali yango te, bandi kobina bina, bato mosusu bakosepela bongo te. Est-ce lelo ekomi ya kofinga bato ya poto? Bato ya poto bafingama, poto moto esimbi Kinshasa. Oloba batala bino na bato ya Bandundu, moto ya Bandundu awa na RDC, bato bakotaka YouTube te. 600 bato bakotaka YouTube, 40 na bamboka na babandundu, na bakati koyo, na baéquateur, na bakisangani oyo bino botanga. Moto akozwa mbongo na keso amekaki ekota YouTube nde bato ya poto bafuli bino. Bato ya théâtre, bato ya maboke, ngai nayebi bino bato ya maboke. Nga kisi nzoka na oloba, naza d'accord te. Bokofingela so bato ya poto te, balinga bino batheatre nyonso to bana basi na poto te, bana basi na Bandundu te, bana basi na Kisangani te, bana basi na Équateur te, bana mibali na Bandundu te. Eza bien te, eza respect te. Bata poto mutu batongi Kinshasa mobimba, ozomona ba flats tout, ba simplice omo banani ba ba flats tout eza na Kinshasa. Bata poto mutu basali yango, ba salle de fete nyonso eza na Kinshasa. Bata poto mutu basali, bata Angola batonga te. Bata poto mutu batongi mboko mpe batonga mboko ti lelo. Bata poto batongela biso mboka. Eh, bata poto oh, ba Robi Vwemba, ba patron baa na ba Europe wana, bana ba supermarché minene, ba Destiny, ba Jean Jacques Panya, ba Gila Maindio, le mannequin de Paris, balatisa bato na Kinshasa, bafamille na Kinshasa ekoma. So bana ndeko na poto boza bien, so bana ndeko na Bandundu bozala bien, to na Kisangani bozala bien. Ekomi soki moto akufi na moto bwana, moto apoto, moto apoto fati na mbongo. Bato apoto bakuna bibembe. Bato apoto lelo bajase esalama lelo na Congo, eh, ya kokezwa loso na makayabu na fufu na l'huile. Bato poto batinda biso na biloko ya kolia. Boni boye, boni boye, poto moto esimbi biso. Naza d'accord te, nga Kisi Njora naza d'accord te, naza d'accord te na makambo bato théâtre bazoloba. Vraiment ezolekela nga. Bosolaka na bato poto. Bato poto basimbi basi ya théâtre, bato poto basimbi mibali ya théâtre, mibali to ba théâtre. Bwana basi na poto bayedaka bino, bwana basi na Bandundu te, bwana basi na Kisangani te. Bozolata kitoko, bozala propre mpo bana basi na poto, mpo boza mibali na poto. Lelo bino bofinga biso bato ya poto, bokefinga biso mpena bato ya poto. Bato ya poto basimbi biso, basimbi miziki, basimbi théâtre, basimbi makambo nyonso. Bato ya poto lelo soki na art, na miziki, na théâtre, sa bato ya poto tovivre ndenge tovivre na bato ya Ngola susu. Tangola esila bana tovivaka na bato ya poto. Mponi bamusicien, bakofi, bafali, bane batutu baolia beta concert na poto, bazobeta na free mpona ezosimba te. Mponi balika ya poto babika mbongo, moto ekotaka na poto. Ah, boni boye ko mama, boni boye ko na sepeli te. Moi je m'en fous, Kisi Nzoka. So ofinganga, finga ngai ye. So ofinganga, Kisi Nzoka, je m'en fous. Finganga nga kuna, sambwa na nga kala. Oh, eza respect te. Bino bokefinga bato ya poto basokola bibembe. Est-ce mundele asi atika ebembe mutu mwinda asimba? Boni boye ko, bokopane kiboya ya poto na kiboya ya Kinshasa. Awa bende bafutaka bato 80 50 $. Biso bandako tofuta bana misala na combien? Ba 30 $, 40 $. Bana misala na biso na Congo, neti yanga nafutaki 50 $. Boni boye ko, okompare salaire ya poto na Kinshasa, na RDC nde bafutaka bato. Ah, naza d'accord te, naza d'accord te. Mpe na message ya mwana mwasi wanga Kisi Nzoka, naza déçu mpo nayebaka mapoto ndenge esala Kinshasa. Quelle agence? Nga nakenda Côte d'Ivoire, nakenda Banigéria, Bangola, nga Kisi natamboli na Afrique, namona te mbongo ezota poto ezokende, batinda bandela bao na Côte d'Ivoire ezalaka te. Mais Congo eleki mwa ba 20, batindaka basa ba 200, esungaka makasi na mboka oyo. Lelo bato ya poto bamotina so baloso na bamakabu toliaka, nzala eleki bino. Bato ya théâtre nde moto boyoka efinga bato ya poto, bato ya maboke bino mpa bato ya maboke oyo oh, bato ya poto basali bino, babali bino. Boya nde boya ya mibali nyonso bakenda poto, basi babengisa bango bakóma na poto baingrat. Basi nyonso mibali ya poto babengisa bango bakóma baingrat. Mibala Bandundu ya Bakongo, soki bazali, soki Bandundu babengisa bino, oloba mpe bata bolongwa. Bata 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 Bandundu bakotala bino. Moto andundu nango akota YouTube na Kinshasa kutu sur 100%, 90% bakota YouTube te. Na Kinshasa moto alambela bana te, azwa kaka 4000 asomba mega. Bamama Kongo bakotaka apart ka biso mwa basene moke tokotaka. Ah, boni boye ko, eza propre te, respect te. Boni boye ko, moi je m'en fous so bofinganga. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo température eye na mopepe ya sika. Yaya tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika. Flat Hotel Rosette 1, Rosette Hotel Rosette 1, Rosette 2. Hey, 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 hey. Bana poto, bana mokili mobimba. Vacancier, vacancière, awa tozali bongo na place Rosette 1, Rosette 2. Bino bozali komona nyonso ozalaka nango na mikili, okokutana nango awa. Donc place Rosette 1, place Rosette 2 ezali bongo synonyme ya Paris to mpe Bruxelles to États-Unis. Awa okoya kaka na bilamba to valise na yo, nyonso okokutana nango awa. Groupe électrogène industriel lokola na baentreprise ya minene. Bana poto, tuka awa kozala desi te. Contacte biso na numero oyo mpo na bareservation na bino nyonso. Awa tozali bongo na place Rosette 1, Rosette 2. Bino bozali komona baréalisation ono ezala te. Flat Hotel Rosette 1, Rosette Flat Hotel Rosette 1, Rosette 2.